Sœur na biso pe akoma na mutu. Tocha hein, estimons. Ah na John nga na porte parole na été pour na salelaki promotion. Je suis pas vraiment placé pour répondre na excusez nga na ba ba question na aopela toujours asali nzembo na ye ya laisse moi tranquille arendre na hommage epa Didier Arafat mais nzembo mpe bakangaki yango bien que ezongaki et puis asali lisusu mosusu le 6 décembre awa alaki biso ke aobimisa nani nzembo moko susu awa titre nango ezali ingratitude. Donc esalo ndenge tant que papa obimisa mwana aya na makambo ya émission ayebi atiki ake poto ola kufa azinda ma ozinda te aokende ka liboso esalo ndeni. Ça me fait bien eza fierté na nga. Donc ya na lobaka na bato, moi je veux bato balobaka na sila. Mais na yesa bona osila ndeni tant que bana na nga baza. Na betaka masolo ba ex na nga ti. Na betaka na koka beta masolo ba ex te o ba bêtise ba impoli. Bana mabe, bana salité. Na betaka ngo te quoi changer idéologie. Et ya caméra eza radio te. Eza caméra oui. Bato ba otala biso ba yebi pe ba espoir na nga, ba yebi pe ba émission nga salaka, ba yebi pe bato na yambaka. Tomba maboko likolo, cameraman omeka na kozwa ye po akotisa kindoki. Vous êtes connecté sur Mère Fashion de Nantes. Eh bien voilà, je suis là, votre humble servante Khadija Bonzenga, la FBI de la presse congolaise, pour le compte de votre émission Monde Star. Donanga mote, tosama ba analyse mona vie na biso abengaka Matika Songo. Donc tomeka avec ye tomeka mpe kosola makambo ya bien na ye obosenga keke na yamba ye na yambe bino ye. Wana moni bongo ba mama ba soutenir nga na ba conseil mama Mylène Mondje depuis Suède. Napesi susu ba mbote pa mère fashion ye moko nabenga mwasi Nzambe. Donc napesi susu mbote na bato nyonso basabona massivement. Mbote na na Peggy Tuton mama cordon depuis bisiko ozali. Mbote na osusu na vie na nga moko, hein, vie na nga moko l'impresario Claude Ndombas depuis London. Donc mbote bebe ozala toujours branché na mama na biso nde tobandi bo s'abonner massivement bokota bokota. Tout ça moi banalise na pesa vie na ngambote. Bonjour Matika Songo. Bonjour Adija. Khadija. Khadija. Khadija, bonjour à toi la mignonne de la presse. Bonjour na yo na petit na nga titan. Oza cordon na bino. Wana mwana ngai pe. C'est mon Donc, fils. Bambote na esika azali susu. Bambote na, na, na Russie, hein? Oui, na Finlande. Finlande, ok, je te salue. Wana za soda. A défendanga peu quoi. Défendanga trop. Soanela ngai abunda pona nga boya bato. C'est un garçon courageux. Titan azali déjà, azali déjà papa lopango. Papa lopango mayaki siko nde kaka donc soki azwi ka fin du mois boye, hi, kelombokina. Kwiti na kwiti. Peggy Tito monde batumbi yo, bon, vient na nga, l'autre ça moi ba analyse mon boy boni santé na to ba na santé. Ouais, déjà santé na zonga na on ba voyage na dimna ki mais quand même c'est bon. Tant on a fait du chute normal moi gaillard quoi. Na dimna ki mais na zonga les songa santé na so na komi minene trop na koma trop pema. Na koka vraiment minene te mais par la grâce de Dieu, je suis bien. Dieu me prête la vie tout le temps, je me réveille bien, je dors bien, la lire bien. Et puis, différence, c'est ça, si nous avons la santé, il faut éviter Bamalewa. Bamalewa est la santé. Eh, Bamalewa, moi, au lieu Bamalewa. Malewa, il y a des Malewa et des Malewa, Malewa, musu ya Malewa, classe. dans ce, ils ont la classe, ils ont un déni. Des temps qu'on y a classe, qu'on a, au lieu ya classe, qu'on a, on maîtrise santé, te ba lire ali boko, ba olamba na ndako. Olia supu lokwa gelo mbi le banquier l'air liboko mama Fanny Kitoko était ya koma mama Fanny mbi. Mama Fanny mbi. Po aza ndeko nanga master nanga moi c'est balanga pe na pesa ye. Auto bala Opesa fiti abe marié. mabala. Fiti marié. Moi eza alliance fiti marié. Nga mona na balité mais na obalisa. Ok, merci. Viens dans la tous sur moi comment bien benga qui on a ça une analyse. Merci d'abord pour l'invitation. Nous on répondre à l'invitation dans la tout ça non on analyse tout moi que ça qui émission mon boy pour na Gloria Olangi mais ba loba qui trop. Hein? Sikoyo yebisa biso nano yo na Gloire Olangi bobimaki atieli biso kabi 2020 afo ba chroniqueuse nyonso to babota. Je suis pas vraiment placé pour répondre na excusez nga na ba question na parce que tout ça tout ça la tout ça l'analyse. Donc na kati analyse on a mis question na monala TV catch versus tokos. Na kati analyse wana pe ser na biso pa koma na mutu. Tocha hein, estimo. Ah na John nga na porte-parole na été pour na ça il a promotion. Pour bato na nga maram na. Donc cela veut dire que et puis ba piste oh kotana eza ba piste mo eza glissant. Donc ce qui veut dire le passé ya mutu to neti nga na linga te le passé na nga rattraper nga na le présent. Donc le présent na nga eyaka te parce que so osali malamu. Donc olingo ba biso que le passé na yo ezalaki bien. Donc ce qui elingi e rattraper yo te na so neti siko neti siko le passé wana ezalaki mabe. Ya on olinga te rattraper nga na fi na présent. Donc bref, le roi yo mo pesenga ko tuka. Donc yo mo pesenga so mayele so ya expliquer yango bien. C'est bien. Merci beaucoup. Motika songo tomoni totuna nanu ozalaka attaché de presse ya Fabregas to ozalaka mutu moko boye bien porte-parole na ye parce que à chaque fois tomona yo tout le temps na Fabregas et puis tomoni apesi bato mapango yo pozala na parmi bato bapesi mapango yebisa biso na Maestro Fabro a master nanga. Mais le quoi makambo elobama trop na lobi en peine émission non tu me permets na comment nga attaché de presse né hein? Donc na éviter nga de question eza nga ba réponse eza ya bon nga pe na bon na komi na nga attaché de presse à Fabregas po bato to ba te nga nde na peso idée attaché de presse te ce qu'on a komi donc à partir ya lelo soko oleki na ba TV bato balobi ebisi nga mto na bisa matika songa kama attaché de akoma attaché de presse à Fabregas. Ezalaki ndenge nini po apesa lopango betela biso na lisolo parce que bato ebele bazala ba master na ye mais bazwi yango te mais yo sikoyo ozwi yango. Tu sais il y a des masters et des masters eza lokola Gelor Mbiye le banquier ça na Raw Bank. Toi tu penses que ba camarades na boulot alinga bango plus que nga? Nayebi te. Bon pour bika moyen na pozo ba question eza te mais nazongaka na analyse na ya na master no mokola na vraiment yebi okati yebi bien ya mwasi. Toi tu penses que olinga nga oyebi nga na kimukolo plus que ye te olinga ye mingi so olinga osala eloko ya liboso opense na ye so olinga osalela bato ya libanda sans que famille no opense na na master na donc cela veut dire il a pensé à moi, il m'a donné la parcelle oyo bato balukaka yango ti lelo bazwa te bamosusu bamela bango bambongo bamosusu asa mais nga na na eloko oyo eza un jour nakolalisaka motu na nga nakozwa pongi wana. Un jour nakotongaka yango nakokoma pe baer bato bakofutelaka bato bakosalaka boye po eza monene donc nakotonga bandako ebele na kati nde nalingi. Donc je dirais seulement merci à Fabregas, c'est sa reconnaissance, il y a amitié, il y a fidélité à moto, il y a kozala na moto, que soit il y avait de problèmes, que soit il y avait des nini mais tozala kaka. Na mpiaka na ye, na bisengo na ye, na mpiaka na nga, na bisengo na nga, azala pe kana ngai. Donc na répondre yo kaka eza signe ya reconnaissance. Atuna ngango déjà fa bimisa novelas na salelo nini. Atuni nga na ndia tozali nini na ndia atuni nga tango aye poto asala générique ya novelas. Totemi na couloir ya ndai ya ndia yo ba papa S ba Dudu Besa ba Marcelo Kavwanda tozalaki zalaki wana abi na nga yo na nga nalinga mninga mingi nga binga abi te nga nde nalinga ko mingi nga bi oh nga nde nalinga ko mingi abi te nayembi nzembo moko boye nabwaki oyo ya nga Matika Songo donc oyo ya ye donc na bien privé na ye. Est-ce que comprendre libanga ngo nde ezalaka donc na bien privé na ye nabi oh yo bongo na nga moko bomisa nga oh hey, bon nasala elo nini olingi nasala elo nini nabi te nzoka nde azali na ba projet mpo na nga il a fait ça donc je dirais seulement merci à toi maestro. Ok, merci. Matika Songo, tout le monde banda mambo internet kala biso kutu aba mike na ebite so era na nga ndo suka na mbula bon na ebite. Na ndo suka na mbula mais banda internet kala obimisa pe bato ebele bele bele bele. Bato nini obimisa oyo yebi lelo obimisa ke so vente totali moto biki nga nde na bimisa petit nga na bimisa fi o. Ekoza banani? Na bimisa bato ebele ba mama muluba ba Alvin Bea ba baza ebele bakoma mosusu ekimaka ba Junior Dayo bato baza ebele na bimisa tant d'autres oyo otangi. Claire, Karine. Karine. Ah. Wapi mwana o? Ma fille. Po tomonaki apubliaki, atiaki yo na page na ye. Non, omoni mwana soki asepeli, areconnaître mabe asalaki papa, as'excuse, asengi bapardon, pourquoi pas? Moi, je suis son père. Je suis son père, naza papa na ye. Neti nga mpe naza na bapapa lokola bajeune Kanza, c'est mon père. Donc naza mpe na bato oyo mpe na travailla na bango, baporta mpe un plus, ba Charlie Prince, ba Gisèle Fouy, bapapi Mboma. Donc il y a beaucoup de gens en moi, ba Yves Abdallah. Donc il y a beaucoup de gens en moi oyo baparticipa mpe na carrière na nga. Ok, sikoyo na ndenge obimisa bana ebele, obimisa Karine Mokonzi, obimisa Gloire Olangi, mpo obosani otanga Gloire Olangi, amona bakisi, obimisa Gloire Olangi. Lelo Karine Mokonzi ake Poto. Toyokaka Poto ezala cimetière ya bastar, mais Karine Mokonzi ake Poto. Karine Mokonzi aopela toujours, asali nzembo na ye ya Laisse moi tranquille, arendre na hommage epa Didi Arafat, mais nzembo mpe bakangaki yango, bien ke ezongaki. Et puis asali lisusu mosusu le 6 décembre awa, alaki biso ke aobimisa nani, nzembo moko susu awa, titre nango ezali Ingratitude. Donc esala ndenge tant que papa, obimisa mwana aya na makambo ya émission, ayepe atiki, ake Poto, ola kufa azinda, ma ozinda te, aokende ka liboso. Esala ndeni? Ça me fait bien, eza fierté na nga. Donc yango nalobaka na bato, moi je veux bato balobaka na sila, mais nayesa bango osila ndeni tant que bana nanga baza. Donc somona père mo boye, bana tu babonga na vie, sikoyo afai na ndako no boye, c'est papa azalaka mpiaka, papa aza eloko te, mais naa na mwana nga Gelombi, a directeur ya banki, naa na mwana ngai Kadija, a directeur na Sonance. Na donc ntango yo oloba ngai na sila, so nazwi telefone ka Kadija, tata no bazofika, oyebi, oyebi ezomona baokatela moto dollar. Sikoyo ta sikoyo baye, sikoyo Kadija yo okatela papa ne dollar, nazwi mambeli. Donc bitumba. Mpo elakisaki na osilaka te. Donc neti babino boza bakokolo kokolo kokolo kokolo, et puis na osila te. Mpo anini? Sala, sala exemple moke, exercice moke. Ozala na bamonante mo, bato nyonso ozala na bango, yesa bango kata moko mosusu na besoin nasala émission mo, natiaka exemple ata na bebe Chanda, bayeba place azalaka te, ata bayebi place azala, bakota te. Mais so oyebisi nga, okota. Donc yo oza vraiment likolo. Nazalaka, nalobaka, nalobaka, nalingaka te ntango nakokufa bato baloba bolamu na ngai, mpo si nakufi nayoka yango te. Botika na milobelaka oyo naza. Donc bato balobaka bango te, mais yo mo milobelaka noka. Eh, naza nano na souffle de vie boye Nzambe apesi ngai. Sikoyo nazala baba, nazala baba te, jamais nazala baba. Mpona na question na ngai te, esalaki yo ndenge nini? Esali yo ndenge ntango Karine Mokonzi azopela kaka, azopelapela? Mais nayebi, na répondre déjà na bi, esali nga bien, napesi ba exemple. Esali nga bien, esali nga bien parce que naza na mwana oyo naboti, quelque soit nini, mais c'est ma fille, c'est mon sang. Na média nazala na motema nkento te. Oyo bamikolo baloba selosika momoni mputu, bakoyanga noir, comprends? Donc moi, je suis libre. Yango moni makambo na nga nyonso nasalaka esimbaka. Lobi na ndoso wana Robinio, bana loba te, makambo ayebisa ngai na ye na JDT nde na boye, nakozala so na JDT samedi. So olingi osala émission na JDT, oye samedi, toza wana, oya. Donc mpo aloba kuta eloko te, mpo na kati ku bato mosusu baémission, mpo ayebisi bango kolo ndako aye. Donc yo oza vraiment old ndenge obanda. Nabi, eya caméra, eza radio te. Eza caméra, oui. Bato baotala biso bayebi mpe baespoir na nga, bayebi mpe baémission ngai asalaka, bayebi mpe bato nayambaka nga, bave Joski Kambokuta na yamba bango, bajolino modefa defa na yamba bango, barogaroga. Oza bisika mibale: oza musicien, oza mpe susu journaliste chroniqueur. Nga na journaliste te, na animateur culturel. Donc na bongo nasalaka mpe théâtre. Ese okoki na otangela biso bana oyo oyebi, bano bozala na bango na ina? Parce que bato ebele bakomi kaka nga mwana ina, nga mwana ina, nga mwana ina, eyebana te. Donc okoki otangela biso bakombo na bango oyo oyebi, otanga na bango na ina? Soki bana ina baza, batangela bino bakombo baprof. Ngai na bato ngai nayebi, naza na bango auditoire moko, eza Junior Diaso, Ivipan, bao bapratikaka na Trésor Bosesilu, ye mpe asalaka na internet, na Ogi Ilonga, ye mpe asalaka na internet, babibis Tuseku, napesi mbote na Poto, bagloria. Tozala bato ebele te oyo pense te, tozala bato ebele, mais baoyo topratikaka, toza baoyo na ntangi nga vraiment. Donc nga vraiment ina quoi, Okofi aloba à l'époque wana, biso dja na ina, Kofi bayimbi na esinda biso, nazali mwana ina, vraiment nayebi te quoi. So azalaki mwana ina, mais makambo oyo tuna okoka yango quoi. Na domoni lokola master na nga Gelor Mbiye na master na nga Christian Chibasu, banda oya na banda oya na ina nabima na auditoire, to tovandi na biso na kati ya auditoire, tovandi na biso. Ok, sikoyo ndenge obandi carrière, parce que oza mwana ina, carrière musicale nde oza mwana ina, oza susu artiste chanteur, donc miso nde eza boye, opromettre biso mpe lomo ya bien. Ouais, Kadija, osanga bien moko boye, nasepe na question moko. Donc osanti moko opesinga valeur, valeur artiste musicien. Ah non, émission, émission eza kafu quoi, oyoki émission eza carré quoi. Bien que okima makambo mosusu. Te, bon, omoni biso bamusicien tolinga tobanda carrière seka, tolingi polémique te. Bato faut baadopte ngai na bafaçon oyo mona mpo obetaka plan. Ah, wana tio d'échappement. Hey, ye tio d'échappement nayebisa. Donc omoni, oyebi sikoyo eloko esala avant nazonga na place tozalaki, oyebi eloko esalaka bien mpa na nga, parce que faut boremarquaka ke naza mwana ina na sens nini. Tozwa cours mo wana ezalaka principe d'animation. Principe d'animation wana eza na bacatégorie: comment tu peux présenter ton émission, comment baquestion ekosila yo, okoki improviser, comment okozala na invité. So olandeli nga bien, tala bavideo nango, mona so naza na micro nasimbi te, j'utilise toujours mes mains na position nakotya, natiaka boye, natie boye. Donc babiloko wana nyonso ekontaka. Et puis na blague na kati ya émission, okozwa toyambaka moto na deux relais, deux façons. Ça veut dire na coince yo, nalembiseli yo, nasekisi yo. Donc so omoni ke invité akomosilika vraiment, ale okotiela humour, aseki, abosani. Ndenge na ocoince. Ocomprendre? Coince na makambo ya bien, okima yango fort. Comprendre? Donc eza kokokima ngai nabeki te na wana loko oyambi Matika Songo, osali nde erreur. Fallait obenga Rafat Daishi, mais yo obengi Matika Songo. Lelo kaya Matika Songo siko mope te. Daisha déplacé azalaki, amonaki ete te azalaki akei. Oyebisi eteke Daisha akende déjà. Te, akendaki ere oyo aza mosika, natindi ye sikoyo azonga so ndeni te. Luka programme sana na Daishi wana siko. Donc vérité polele polele. Et puis Daisha abi osala so baémission te, abaka osaka na mona, mais lokwa Daisha abimi bo ayebisi nga asepeli non carré. Sikoyo nzembo nini oyo yo promettre biso, eloko nini ya bien oyo promettre biso mpe mwa nini? Yo vraiment otanga? Natanga bisika ebele. Oyekola mosala na ntiki? Nayekola mosala na ntiki te, mais ntango ata bavie na Matika Songo baosala yango. Osala yango lokwa biso, donc lokwa nga, cela veut dire que yoka siko nayebi biso eloko osali te. Naoyebi biso normalement eloko osali, bato ebele basala yango te, mais ye soki osali makambo oyo biso totangela tosalaka, cela veut dire que opose question, moto bandi répondre ma change, akei akei, mais yo ozongi kaka place ozalaki nano mpo fois 600. Félicitations, ça va, eza bongo, eza bongo. Omoni, omoni te ntango ozongisi nga na bia carré quoi. Nayebi te so comprendre nde ekende. Donc bozwa nzembo na générique. Donc bozwa nzembo na générique kuna, bato babima na mabanga eza bachampion. Et puis clip na biso tosala yango kaka na bachroniqueur na bachroniqueuse, baoyo babangaka te, baoyo babinaka, baoyo bazalaka na mpo eza omoni eza lokola bobimisi chanteur moko na kati ya internet, il faut koappuyer ye, faut kotya ye bapoids ndeti batyanga mpona oyo ya liboso, oyo mpe sikoyo carré. Donc en tout cas vendredi déjà toi na studio na Freddy, on va finir tout 600 vendredi, bake nango na master, basali mixage et tout. Donc ba semaine prochaine déjà boza nango, tobandi, boza na audio non. Après tosali clip. Quand tosala clip, tobenga bato balingi bazala bafigurant. Donc bamona déjà ozala ne figurant, tobenga bato. Donc toza aza wana quoi. Déjà na producteur? Producteur biso moko. Yo moko? Ouais. Donc oza na mbongo boyini, oza na producteur? Toza na lar te. Moto na mbongo, moto aleki bato to na mbongo na Congo na ngongo eza Faci, mpo ye moto aza numéro 1. Donc ye moto alobela dollar, namoni dollar oyo efeke bombo, namoni dollar oyo efekende boye, eza kaka Faci. Vieux na nga, bon, merci pour la réponse. Mais alingi non nazo siko na ndenge ya mupe te, na ndenge ya matika songo te, siko nazo na ndenge ya daichi. Pour na moi deux questions mon naza na ngo et ça la kano makasi. Et ça l'émission donc mais quand on ka daichi mukie. Mais quand on ka mukie. Mais quand on ka mukie to o répondre na question wana pour et ça l'émission na biso moi genre. Eyo, eh. Ba wana obengelanga quelle heure na obenga na obengo. Ah, oui, bo bando benga ndeni. Bon, wana moni bongo mama Milene Moje, mama Milene Moje na Suède bambote na ebele makasi donc nalinga ntango bosabonaka bokotaka bafana nyonso to Karine ntango bosabona massivement donc esala vraiment bien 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 bosabonner toujours massivement na chaîne na biso tozo continuer toujours na vie na nga donc wana azalaki Daesh azalaki mupe sikoyo tokota sikoyo na daishi mpo baquestion ezoya vraiment aokima ngo mais sikoyo azwa na mopepe ya, ya daishi elor mbiye le banquier esika azali bambote na ye ebele tocontinue kaka na émission na biso. Eh, Kadisha nga na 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 deux personnes différentes donc oyo ovandi oza na matika aza tobenga daishi. Te, nga alingi ozala su matika songo te mpona baquestion etika il faut beta yango sikoyo na ndenge ya kidaishi. Te, Daisha te, faut nabenga Daisha apesa apesanga permission, apesanga permission toyamba ye. Ah, Daisha mpe azalaka fier mpo ayamba. Allo, allo Daishi, position. Mais nayebisa yo ke baoluka yo awa. Ngai sikoyo nabesi natindaki yo, oza bakote deja bamasina banini bango balingaka kaka Daishi akota na émission. Nayebisa Daishi ye oyo akotaka te, avandaki abimi bomoni me bolobi eloo te, maozongo eza te. Liboso sana émission moko obengi nga te, sikoyo nde obenga nga mpona tosomaka. Yo mpo ozalaka zuwa e Daishi, nasala émission nabengaki yo te mpo oyo ozalaki olala, soki okomisi nanga zuwa boye. Tumba maboko likolo nakota kasi. Ok, nabeta na, ba, ba sixième sens. Beta sixième sens, tumba maboko likolo nakota. Ok, Daisha bina tomba maboko likolo bongo akota kwa. Tombaka maboko likolo donc ndoki esalama makasi. Merci kwa naokotisa. Donc ndoki esalama vraiment makasi donc beta yango, tomba maboko likolo, cameraman omeka na kozwa ye mpo akotisa kindoki. Wana ni incantation akoti. Bonne mère. Oui, ça va. Obaki kala. Nayaki trop kala donc toluka pour répondre na baquestion mo toyambaki vie matika songo donc aokima ne baquestion esengaki kaka Daiche moko aya mpo arépondre na baquestion. Nayebi te, ye azalaka pere banga pampam na santé normale nazalaki te naye oya abengi ngai yango moni nakwei kua. Wana eza kindoki, oyebi oyo osali wana. Ye moninga ndoki, moninga ndoki, ozalaki na besoin na ngai na ye to na ye te. Oye mebangisi nga moko donc nasepeli ndenge oye, ndenge orépondre na appel et puis okoti okoti masolo donc nayebi ke émission soki econtinue soki ozala kitoko. Dashi omela te, tozwa bata mingi te. Dashi, oyebisa biso nanu, yo na Gloire Olangi, relation na bino ezalaki ndeni? Bosuki na Gloire Olangi et puis okei mais botikali obota te, mais ye moko abimisi susu message ke non, bafille nyonso tout ya internet il faut babota et pourquoi pas bino mibale bobotaki, bobotaki te? Nabetaka masolo ya ba ex na nga te. Te, wana tolobela ndenge Daishi. Nabetaka masolo kasi osola na Daishi bongo kati oswana nani? Oki te ka change voix nga siko nde nalobaka boye. Nabetaka, nakoka kobeta masolo ya ba ex te oyo babétisa, baimpoli, bana mabe, bana sali te, donc nabetaka yango te quoi, changer idéologie. Naoka nde mo donc Daishi na vie na nga moko Matika Songo donc baokimaka baquestion, baokimaka baquestion, position eza normal. Asiliki. Te, kokende non te. Te, asiliki, ake déjà. Kokende non te. Akei. Kokende non te, en tout cas bocomprendre ke osante te ke vo échangeaki. Ocomprendre ke eza ambiance émission donc ezondima te. Ocomprendre ke eza ambiance émission. Te, esalaka boye, songo oya déjà bengaka no Daishi, oyebise Daishi na oya wana okuta aza et surtout so okuti alamuki na ntongo asali no eloko moko te, ah, osepela, ah, petit mo impoli nakoka maîtrise te. Donc tiki akende kaka, me nga nano alaki ete alaki nga mpe. Te, asepeli te, aa na show na ye mo boye, epi asepeli te na ndenge akanda toloba makambo wana déjà. Donc ya koma otyanga mpe porte parole na ye, omoi te, ye mo azomanke nga nano na tshombo. Eh bien voilà, tokomi na biso na suka émission na biso. Wana moni bongo mama Elisabeth Mokonzi. Donc ba maman basabona massivement na site Omer Fashion de Nantes. Donc na moni susu bongo Peggy Tita, bamboto na be oyambelaki ovie na moko Matika Songo. Donc tomeka un peu, hein, kozala bref na bamakambo mosusu. Vie na nga, tokomi na suka émission. Matika Songo, omeka mpe kopesa biso bamot de la fin na yo na bato baolanda biso. Ouais, mot de la fin na ngai, napesi bato tout merci oyo bayambi nga, elongi ya babebe Matika Songo Kaskas. En tout cas, ma maison est grandement ouverte pour toi tout le temps. Tu veux émission, mais il faut ezalaka moi changement est toujours, quoi, tu vois. To répétera, omoni, chaque fois bato mpe bayaka aire nyonso, ezalaka Matika Songo asali Karine boye, Matika Songo Gloria mana te, bamakambo eza mpe ebele, tokodécortiquer. Donc je suis libre, nalingi su baémission te, mais natikali kaka na monana Kadija. Donc topesa mpe nanu makambo biso moko mpe tolia na mbongo na biso, topesa mpe na masolo. Donc je suis ravi, ta façon de présenter, j'avais un peu sous-estimé, mais ça va, t'as bien présenté ton émission. Merci. Malgré que nde toloba ine ebandeli tosaleli osaleli nango kaka, donc so ayaki te, mais mbala nsima zwa mayele oyo napesi yo wana. Donc soki boya mo ebele ke na kweno movai na yo, donc oyoka kuta yoka na ta musique quoi. Toyebi temps na emploi du temps, tant ka toye 10 to se présenter, donc faut ka tokotisa motu. Donc je dis merci na bandeko nyonso, Marcelo Kavwanda Vandalo, bango moko baye baye kidi biso afua mateso, Neli Luzitu, Fabrice Namaza, Picho Pacho Asotali Konko na Norvège, napesi yo mbote. Donc bino tu bolingaka ngai Matika Songo ya bino ya motema ye. Ok, merci. Tokomi na suka émission na biso. Merci na baye bozalaki ebele, bosabonaki massivement mpona kolanda biso. Merci mpona ta na bino ndenge bozwaki ya kolanda émission na biso ntina suka wana. Napesi bongo mbote epa vie na nga moko, l'impresario Claude Ndombas depuis Londres. Donc bambote na yo ebele. Napesi mbote mpe bato nyonso to bazala wana toujours bafa na Karine Mokonzi. Napesi mbote na bino nyonso, bachinois, bana membre bacharge. Donc napesi bino bambote na bino ebele. Bocontinue toujours na kosabonner na chaîne oyo nde esika bozwa makambo ya bien, bozwa bainformation kitoko. Donc abonnez-vous massivement awa. Vie na nga moko Gelor Mbiye le banquier, hein? Babi ye nde makambo ya pasola dollar, abamba dollar. Donc ye bajete bambote na ye ebele esika azali. Donc bosabonner massivement, massivement, massivement. Ngai na bino tokutani à la prochaine occasion. Bye.